Bon dimanche na bana monde entier bao bazolanda Didier Lacoste, le nœud de la famille de Werrason. Didier Lacoste qui? Oza na image yango te? Sikoyo obandi biso makambo. Mais papier bandi déjà, yoyebi lelo Didier Lacoste. Yango naza koloba lelo. Mais nalobi te, eza présentation, eza lisolo ya mikolo. Le nœud de la famille, moto aleki bango nyonso, famille Wenge Musica Maison Mère. Moto oyo Wera abi abimisi na miso ya bato nyonso, yaya na bango yeyo, Didier Lacoste, le grand chanteur de Wenge Musica Maison Mère. Papi, olingo boya yango ozalaki te. Ye moko alobaki ke bana mosusu abotaki libanda. Wana alobaki bon. Ye moko de la forêt tiango obombi yango bwani, abotaki libanda, ye na bango na ndako na ye ya mosala na ye. Wana bana nini? Oyebi Kantuele te? Mwana na ye moko abotaki libanda, aye na ye Kantuele. Mosusu alobi no bongo. Oh, mais ye moto alobi na. Je pose la question. Motuni ngai, nazolinga nasilisa oyo lisolo. Tuna ngai nasilisa. Moi je respecte, je suis juste en train de poser la question. Après. Ozopese bamwana yo. Je pèse ça. Je pèse ça. Aye kozwa mwana mosusu nani oyo ayaki na ye, oyo ayaki wana, ayaki mwana masa na ye, ayene na maison. Mwana nini? Motu no wana pembe wana ayene na maison. Motu nini? Troisième fils obota, oza na dernier fils, mwana suka na bota yeyo, mwana liboso yeyo. Comprendre, mokolo na bango nyonso, le nœud de la famille ezalaka ye. Bota mwana, bota mosusu na ya na ye. Ya libala. Aza mwana liboso ya famille, mwana suka oyo sisima fils eza ye. Na kosangisa bango tu mpona bandoloba makambo oyo ya empire, bonomona lokola aventure. Empire ni? Empire Werrasonique, palais moko esalamaka, ebouleversa makambo, ebeta bastade 3 4 fois, etonda bastade oyo bato bazosutukela Wera na bapeti na ye, babiso tonia ntango kutu. Donc nayebi te ekomaka neti kipranza ntango ozali kwa. Après, qu'on le veuille ou pas, dynastie, c'est parmi les meilleures idées. Oui, à 2022, qui vous a tous réunis. Bon. Il faut reconnaître aussi. Nga nayebi te, wana boule na yo, mais namoni place epesami trophée te ke o meilleures idées. Mozwaki image, tiela bango makambo aloba bayoka. Premier fils ezali motu oyo, mwana oyo ye abimisi na misu ya bato, mwana ya mayele akoki kosangisa bandeko nyonso mpo bagarde libota na ye. Bana mosusu abotaki bango ntango bazalaki ensemble. Ntango aye kosala mouvement na bamasa na ye, na tata na Didier Masela, amemi bango. Bana mosusu bazalaki bana bamasa na ye na bavie na biso, roi aye na ye. Bana oyo aye mpenza, donc bawuti dans le néant, Congo eyebaki te mpe mokili eyebaki te. Babiso tout na longo epa vie na nga, eza na volonté na nga te. Là je vous dis la vérité. Oh. Oui. Sérieux? Oui, sérieux. Naza na mposa kolongwa te, nakibwisa bamasa na nga nde bakotelaki nga ntsweki mpo bavocal ebele badondo na baroquette na ngai. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. Fidèles téléspectateurs, je vais recevoir cet invité qui me fait déjà comprendre qu'il y a eu émission avant même qu'on se retrouve sur le plateau. Mon ami. Oh. Tous bon dimanche. Bana na Kikwiti ti papi, bana Idiofa, bana Kikwiti, bambote na Paris. Bon dimanche na bana monde entier bao bazolanda Didier Lacoste, le nœud de la famille de Werrason. Didier Lacoste qui? Oza na image yango te? Image nini? Ntango phénomène azoprésente petit na ye, omonaki te ntango nakotaki nde mokili buja ye. Sikoyo obandi biso makambo oyo. Mais papier bandi déjà, yoyebi lelo Didier Lacoste. Yango naza koloba lelo, nalingi problème te. Te, premier te, tona biso bien te. Rassurez-moi que aussi cette émission bien. Pepele, donc. Nde towutaki. L'aîné de la famille kana début boye. Mais nalobi te, eza présentation, eza lisolo ya mikolo. L'aîné de la famille, moto aleki bango nyonso, famille Wenge Musica Maison Mère. Moto oyo Wera abi abimisi na miso ya bato nyonso, yaya na bango yeyo, Didier Lacoste, le grand chanteur de Wenge Musica Maison Mère. Papi, olingo boya yango, ozalaki te, ozwaki image te, ozobule ndenge otumba ngai. Bonjour na phénomène Werason, très très puissant, il devait bouger. Nous allons nous asseoir. Merci beaucoup. Okoya boye. Omoni nini? Namoni ozotala neti, ah, camarade, yo oyebi kotona, tokoloba su te, tosala yango trop. Ah, mais oui, oyebi ti. Vraiment. Toujours Papi Mboma. Mon ami nzoto. Suka. Alors, ça va? Ouais, ça va, comme tu me vois, hein. Pas fatigué, Idiofa, Banzela. Tozalaki un peu. Faudra déjà dire un grand merci. Moi, je l'appelle maintenant le leader du Kwilu. C'est le leader. Je dirais, on a vécu des sorties médiatiques. Moi, personnellement, j'ai pu assister. Pour le moment, je dirais, Ige Ekapolusi, tu as mon respect. Ah ouais. Chapeau. Moi aussi, j'en profite pour assister cette présentation. J'allais dire merci à Ige Mpulusi. Hugues Mpulusi na fondation, baza bango tuna ba maître Dadou, ba maître Dodé. Dodo, Ben. On était bien reçus et puis bana Idiofa nous a bien accueillis. Idiofa. Ah non. Je t'avais dit hein. Kikwit Idiofa kotona eza mena, donc voilà. Fief. Donc vraiment bana Idiofa tout mukezola bana mingi bana bandundu nyonso. En fait, je pas, j'aimerais bien qu'on ait timing ngana vers fin. Mais le début comme ça, j'aimerais que les images parlent. Avec ton autorisation, on va voir notre arrivée à Idiofa. Merci beaucoup. On regarde l'arrivée et après on revient, on va commenter. On Merci, va regarder. Voilà, ça c'est l'arrivée, ne vous en faites pas. C'est comme je l'ai dit, hein, tout à l'heure, tu as regardé les images, on voit Maître Ige Ekapouloussi, accompagné de Wiranson. Comme promis, il y a déjà deux forages opérationnels, il y en aura presque partout. Et dans ces images, le a plaisir et ça, comme on a volonté. Mais Lacoste, tu as le micro, avoir été à nzela. Ouais, ça m'a Si, fortement Idiofa. touché. Idiofa, il y a commencement déjà ya vieux Obel Minaku, abandaki nzela na kati. Mais kota liboso mpona kokota Idiofa, eza pasi. Baleader na biso ya Bandundu, tobandi nano na Ekaye moko Mpulusi. Vraiment, la route n'est pas bonne. S'il y a moyen, basala biso quelque chose. J'en profite pour dire même na président na biso Fatshi Beton, akanisa biso bana Idiofa. Le peuple d'Idiofa bazo souffrir na ndenge quand eza ndenge nalobi ndenge côté ezali séparé. Donc c'est comme si mboka ezali côté oyo, bato mosusu baza na brousse. Brousse, ça veut dire zamba. C'est pas bon. Et puis j'en profite, Fondation Pulusi Eka, soki osala biso nzela ndenge nasololaki na ye abi Lacoste, je veux oser, mais nakoyebisa gouvernement. Et puis eza nango molai te, c'est 120 km seulement. Vraiment, je ne sais pas, côté wana vraiment. Ça fait mal quand Ça même. fait mal. Ça fait mal. Ça fait vraiment Ça mal. veut dire vous roulez ici, vous arrivez à Kikwit, on vous dit, dans mboka moko existe, comment yango Idiofa. Tu as envie d'y aller. Ntango okei, réalité okutana ngo na nzela, tu te poses la question: comment ils font? J'avais dit même à ministre Mazenga Mokanzu, je lui salue, mon grand frère, excellence, nzela eza te. Bango nde bakonzi na biso, baressortissant Bandundu baza ebele, baoya biso bapapila bila, bajeune na biso baye baza ebele, bapense na population na bango. Ezala te kaka na ntango bavote, baélection nde baye. Tu vois comment ça fait? Après bake na bango. Et puis ngai nabetaki, nabambulaki kuna na Equateur, nabambulaki. Yo? Ngai nabambulaki na élection ya 2019. Tika, pardon. Oh, mais ozwa te, ozwa te, obambulaki. Eza te, nazoyebi soki nabambulaki, mais balongolaki ngai, mais Ah. moto oyo batiaki na place na ngai, mawa trop. Non, c'est Ça bon. n'a rien. C'est bon, mon frère. C'est bon. Non, c'est pas grave. Alors, j'aimerais quand même qu'on parle de l'ambiance qui s'est passée pendant notre séjour à Idiofa. C'est vrai que c'est après combien d'années que tu revois tes frères, que tu revois Nguer Makanda Werrason en face comme ça? Ah, ngai na vie depuis 2006 na podium wana. Depuis 2006. Ouais, donc ça fait combien de temps? Donc ngai na vie 2006. Donc 17 ans après. Ah ouais. Oyo akomani sous podium moko. Ah ouais, même pas kutu apara podium moko, mais po tofanda bo nde tofanda ngai na yo na ye 17 ans. C'était quoi ta réaction? Tu t'es dit quoi après? Bon, En fait, avant nano okoma place ye azalaki, déjà, moralement, tu te disais quoi? Bango te, naloba na nga rien. Ntango na ye tokutana vie, et puis vie moto ayebisaki Pulusi neti eza terrain ya biso, fo petit na ngai Lacoste azala. Vraiment, je le remercie de la forêt. Monique, heure moko, la reconnaissance envers les aînés, surtout envers les gens. Nga depuis nakenda ou bien na mpo nga nazaka mwana maison ti lelo, naloba na nga mabe te, nini te. J'avais même mpo nga à tout moment tozalaka nde na mère nabengaka, tosolola, mpo aza mama pasteur na biso, abondelaka mpo na famille na nga. Je sali Mabita la maison mère, tozalaka trop ntango bamonana na Mabita, mais vie tomonani kaka jour wana. Donc vraiment, j'étais mis et puis nangi na plaisir à trop namona vie kala. On s'est retrouvé, tosola trop. Ntango yo otuni ye, mais yo oza na baimage ti. Kakol, c'est après combien de temps? Kakol tokutanaka, c'est mon ami, tokutanaka. Miel de Son? Miel namona ye mpe kala, namonaka ye kaka epai ya sœur na nga DG Gisèle Ngwachem, je le salue. En fait, ce jour-là, il y a eu trop de temps forts. Qu'il faudra dire un grand merci aussi à Monseigneur José Moko, qui a été pour beaucoup aussi, qui nous a bien accueillis d'ailleurs. Je dirais merci na ba prêtre nyonso ya Idiofa, na ba sœur. Il y avait aussi de bonnes sœurs qui nous ont bien accueillis. Mbote na beno. J'aimerais que nous puissions avoir des temps forts. Obligé. Il y a yo pesa. Non, obligé, fo ezala, mpo nga naza parmi bato menere nde ye mo alobi l'aîné de la famille de folo banana na oyo ya l'aîné de la famille, bato bamona bi ndenge ekotaki. Oh, mais papa l'aîné de la famille, moto asangisi bana to awenge mosika maison mère, yo olingo boya yango? Ye moko de la forêt alobi oboya yango ndeni, Nakosangisa bango tout mpona bando oloba makambo oyo ya empire, bondomona lokola aventure. Empire ni? Empire Werrasonique, pale moko esalamaka, ebouleversa makambo, ebeta bastade 3 4 fois, etonda bastade oyo bato bazosutukela Wera na bapeti na ye, babiso tonia ntango kutu. Donc nayebi te komaka neti Kipwanza, ntango ozali ko abeta na Kipwanza, excusez moi abakobata ndenge wana, ekoleka ndenge wana te, eza. Boniati yango ntango bozalaki na Wera, sikoyo oniata yango ntango Mais papa, nakoniata yango peti ebokanti nini? Moi, je suis trop aimé, papa. Nani oniata yango? Nako, oh, papi Mboma, yo sikoyo olingi oloba nini? Bafanatiki to ya Didier Lacoste. Stade. Je te dis, oui. Nakobeta marti so otie te kobeta, c'est moi qui avait mis la main à couper. T'es héritier. Ah, mais ngam na bandango na image na. Mais ye ba ye ebeti, atie main à couper, akepe stade. C'est le dernier, c'est mon jeune, même famille, l'aîné et le dernier fils. Ozo comprendre? L'aîné et le dernier. Ozo comprendre? Sikoyo le dernier abandi, nga na koclôturer na nga. Bavena baye bakoti-koti, eza nango mabe te. Papi Mboma. Le dernier oyo ya l'aîné oyo, na mwa ja côté emema biso. Mais problème eza nango te ya Mboma, emema biso na nini? Eza masolo ya miziki ti. Fanatique. Yo li tobanda na batemps fort oyo ya yo. Te, nabi na yo non, banda batemps fort, omona ntango l'aîné akotaki ndenge esalaki. Oyebi ke yo oyebi te ndenge internet euti kobebaka na site na yo, ntango otiaki na page na yo, tu n'avais pas vu bamillion de vues ndenge ekotaki. Ata bamoni nga na phénomène eboyo, olingi okanisa sikoyo, oyebisanga sikoyo événement ezalaki nini, à part fondation ndenge amemi biso na vie mpo fondation kolo makambo, ndenge atie baforage moko te banda idiofa ebanda. Et puis nayo comprendre eka polisi ya na mbongo makasi. Ah non. On parle pas d'argent, on parle de la volonté. Aza mpe na souci ya population na ye. Voilà, c'est ce qui compte. Et puis ah, neuf forage. Bouger de Kinshasa avec une délégation de plus ou moins 115 non, personnes. Non, c'est à féliciter. Logées, nourries et passer des beaux moments, revenir C'est à ici féliciter. sans incident. Mwana Il faut le dire, hein, il n'y a pas eu de papa, blessures. Pas de nyonso atikali na nkombo ya mpolusi na motu eka. Bon. Merci. On commence avec les temps forts. J'aimerais qu'on prenne la première surprise, c'était Miel. Miel de son, on a été reçu chez l'évêque. Il en a profité pour faire un message. Je n'aimerais pas en parler, j'aimerais bien que nous puissions regarder l'image, fidèles téléspectateurs, et il y aura la réaction. Malheureusement, il ne faudrait pas tout voir, mais bon, ça sera juste une partie. La deuxième partie va intervenir peut-être les jours à venir, mais on regarde. Bisalu nandi kino moti mfuna ntamo bingani ya takwisa réponse na ke ya uvana mazono ntanga bome binga munu mfe kuzati ya mumekwisa muke vana mfumu mingi ya bénédiction ya na munu me baka yo fe muke so bako na meso na nge monseigneur na meso ya ya kunga munu awa na ya ni mosi kana ke kima mosi ya ke reprocha na munu na meso na benga nge yebisa munu na musampulu ya Ina nyonso tanata munu tina bareconciliation Nzambe kobala lokumu. Parce que ntango nyonso oyo azalaka nanga te nga naluka mai te atika déjà fait, mais azose reproche oyo asala amona ngai te. C'est grâce à police okutana soki mwa mayele fale azwi le devant aleka na batelevizio alobaka na ye est-ce azwa courage moto aye komona ngai ndeko na ye héritier akomona ngai ntina ndako asengi bolimbisi apesanga sede na bino mwana na ngai oyo nyonso osala mabe esili oza ndako oyo miel asala yango te même mata abi nazwa na ndako kotala yo mpona aya te omoni koloba na monoko ozalaka bien te na motema ndefo efungwama mpona kobakoa na ndimiso ya motema na ndimi te eza malamu te. Or nga aza na besoin bandeko na mokili ya bokoso. Moi, suis un père de famille oyo asala de façon ke bana nyonso baza balingaka baréussir. Toza na besoin ya relève. Tozalaka na balongo, tozalaka na batambola ya rochero bavinduri bato baza su na biso biso toloko baekombo ya bwana. Sikoyo ndeni bandeki oyo bazwa relève, bazwa place te. Nakende komona Redi ya misi, nakendaka tie ba Redi etaki grand frère na nga nakomaka ye nanokende omona kester ntina na baza bayaya. Sikoyo eza mabe monseigneur na occasion epa alobi nga nakozala jamais eza na makambo ntango sifuna reproche kozala ta sopeni. Est ce que azwa courage kosenga ata mosusu pesa ngai opportunité? Est ce na kati ya motema na nga est ce que nakolongola mosu na kolelo moko nazwa mpe baremarque nosala eza na biso bato solo. C'est ça. Au moins sikoyo mabe ezalaka bino natya moto devant ya fête nakoloba boye te na motema na moi mpo na koboya mpe kopesa yo bénédiction te chez mon jeune frère, mais yo faut se reprocher mabe nini yosala makambo nini mabe oyo osala oyo moko oyebi okoloba te tokosola mwa famille faut bato nyonso bayeba te kameta moso baki non. Soki mwana mayele ntanso kozala lete obengani esika naza te tosoli ya famille tout le monde aza aye koleka ma Facebook ntango mosu oyo alobaki kotina Facebook oyo asi alobaki déjà. Bon, c'est pas bien. Donc ozala mayele makasi oyeba ntango ozoba likambo ta mpe le pour et le contre kosala likambo na omoni eza erreur ya bamusicien batala liboso te eza erreur na biso bamusicien bayebaka liboso ya vie te. Bayebaka relève te, ba te lobi na kozala nani, bayebaka te. Batalaka succès osali bono, c'est pas ça. Nous, hein, on a préparé notre temps. Lelo tobeti concert ba grand wenge, Nzambe abateli biso, biso tozalaki, toza vivant, ngai, bajibe, batu, toza. Mpona nini tokenda na nzela mabe te? Est ce que oyo ya lelo baza na esprit lokola biso? Baza nango te. Mosusu baza na banzela mabe. S'il faut dire la vérité, faut mpe nabende matoi keleke omoni nzela oyo eza mabe, kome kokende nzela wana te, soki yango kozala mabe, entre guillemets. Toyebi te est ce que basalaka yango mpe basalaka yango te. Tozwa ntango moko mpena tosoli calmement, moto aza soki non, yaya banda nazala aloba nanga eloko moko te, nakoloba yango devant Monseigneur, nakoboya te mpo nasala yango d'abord. Etala bénédiction nazwi awa, réception oyo, mais nasala mpe na kati ya motema na ngai na bango te, parce bato ebele bazali so erreur nde bino bozala bamusicien nakotya mo devant un fait bon, ah mais ça esa motema na fongwami, c'est pas bien. Donc il faut nafongwa motema na nga, nase baremarque yango, napesi mpe conseil, nayesi mpe badanger nini oyo ozocourir nango mabe, oyo bato so bayebi te. Bamiseni baza na baproblème, omonaki ye moyebi kote bakendaka, bakoma bisimbasimba, bakoma kolukaluka. Biso bakende mwa nous, on prie, on croit Dieu, Nzambe azali, totiaka Nzambe na musique. Oyebi lia tozwi mateya avant tina bamisia na ngai. Donc Monseigneur alobaki bato bakanisa oyo musique profane, or mais biso babetaka guitare wana te, oyebaka bosi bokambo nango. Mpona nini biso yo catholique basutenaka biso à 100? Emonaka emo ata tovandi, tobaki église catholique esoutena baartiste, tozalaka ta tozomela biso champagne, mais toyebi Nzambe azali. Mosusu akoma te boye te, Satan aza na kati, oyo eza na biloko te. Sikoyo mateya yango biso tozwaka yango, ntango mosusu ekomisa biso tokoma lelo miel. Jamais naza na problème, oza misia na ngai, outi epa na nga, okoma miel na nasalaka. J'espère eza jour moko te nga na kati oyo telefone mpe natindi yo message mabe, olobi ke vi naza kotala bino, nakoya kotala yo te. Naloba yango te. Est ce que ozwa rendez-vous epa nango yanga, na boyi kotala yo, naboya yo? Est ce que obenga nga, oyaka epa na ngai te? Mais bamise bayaka epa na ngai, Héritier ayaka epa na ngai, Fabregas ayaka epa na ngai, alanda nga ntina baconcert. Est ce que meli oyaka? Oyaka te, tu n'as jamais fait ça. Soki kolela eloko ndenge alobaki, eta mosusu nga naboyelaka yo, nabengana yo, non, rien. Sikoyo eloko wana fallait otenir compte na ndenge mwana Lacoste. Alors mwa bandongi esilaka evandaka, alors nge kososa occasion ya kaka bénédiction, nge mebaka déjà pardon mpi, hein? Mais après nge kososa occasion ata ti maître, hein? Nge kwenda na Werrason samu na mwa bandongi esilaka na lisalo na bino, nge mewa mono mpi mume participer na pardon ina chapelet yo yai, hein? Obike nayebi te, question eza yo. Non, réaction ya yo. Non, j'ai aimé vieux mpenza, alobi à cœur ouverte, donc nayebi te. Donc ye aza ya biso, ndenge abengaki nga déjà, mpo na nga déjà soki mabe aliseki, alimbisa ngai. Mais tosololaka, mais namoni mpe ndenge alobeli jeune frère na nga Miel. Et puis de la Forêt, c'est un vieux sage, donc ndenge nga nabengaki grand lion empereur. Donc soki azoloba, osentir sagesse. Ce genre de réaction, ce genre de moment, ça peut vous arriver aussi, artiste musicien, interpeller bino que ça sert à rien via ba tiraillement, tout ce que vous avez eu à passer via oya dans la kuna, oya dans la boye, oyo premier fils, oyo. Ça peut vous arriver de comprendre que ça ne vaut pas la peine. Mpo na yo donc premier fils eza lokola ndenge vi apesi nga, eza lokola loki susu guerre. Non, premier fils eza na idée ke mwana oyo abimisi na miso ya bato, mwana oyo de la Forêt asali na miso ya bato querelle eza bien te na musique. Mais neti biso touti camp na ye, puisque azwaki idéologie ya camp, mais on fait pas la guerre na camp na yo. Ye sikoyo soki otuni ye, aloba no mpe peut-être que. Premier fils na bana maison mère, na bana ya Wenge, oyo ya liboso akomi na ye na Idiofa. Bon, ye moto alobi bongo. Nabi par exemple, soki alobi bongo. Ah, mais falo tune nanu. Yesu abi pe premier fils na ndenge ya bana oyo ya maison mère oyo aye akutani na ye na chambre na ye. Bon, na chambre de la forêt pena na kuzu akutana na ye pena ndenge akutana na ngai pe abengi yo biso trois asala yango te. Kasi premier fils kasi yango wana te. Te napesi yo deja boule te. Ki premier fils ekozala. Excusez nga moni non eza masolo ya famille ti. Ti abengaki yo donc comme témoin. Oh. Ah oui, tosololaki déjà, tosololi trop. Tosoli solo ya secret ya famille trop. Après yo ye. Mais ozwaki image tiela bango makambo mpe aloba bayoka. Premier fils ezali moto oyo mwana oyo ye abimisi na misu ya bato mwana ya mayele akoki kosangisa bandeko nyonso mpo bagarde libota na ye. Yo okomisi yango bongo? Ngai nakomisi yango bongo te. Ngai nazomona ndenge ye Siko bana nini yo okosangisa mpo ogarde? Nasololaki déjà na Celeo, nasololaki na Bill Clinton, nasolola yango déjà na Héritier. J'avais dit la empire. Empire c'est idée oyo kosangisa ba oyo ya Werrason. Comprendre? À part wana ngai moko mpe na boulot na ngai, moto na moto na boulot na ye, mais towuta esika moko ekoki kosala bato plaisir. Mais après, c'est par rapport aux idées, il faut quand même jeter des fleurs aussi à Ferre Gola. Parce qu'après, qu'on le veuille ou pas, Dynastie, c'est parmi les meilleures idées. Oui, à 2022, qui vous a tous réunis. Bon, il faut reconnaître aussi. Nga nayebi te wana boule na yo. Mais namoni place epesami trophée te ke o meilleures idées. Nga boule na nga eza kaka ke empire. Kosala eloko, s'il te plaît, eza kaka mpona trophée te. C'est d'abord excuse-moi, c'est cet esprit que je suis en train de chercher. Wana avis na yo. Te, ngai esprit na oluka ozomona te kozozonga sikoyo na terrain susu oyo ya touti oloba to éviter yango. Non, to éviter déjà. Mais alors, pourquoi tu cherches on a besoin de la paix. Un problème à dynastie. Mais justement, non, si tu veux la paix, rien dit, jette des fleurs. J'ai rien dit du mal. Mais jette des fleurs. J'ai rien dit du mal. Jette des fleurs alors. Mais je peux jeter combien de fois? Mais vas-y, tu l'as jamais fait avec moi. Et puis, excuse-moi, dynastie, c'est sous la maison, mais on est sauté. Bon, comme idée, il faut bien dire. Comment ça? Non, eza idée ya Ransuele ye moko po empire oyo erasoni eza bana oyo babimi na musique ya maison mère. C'est ça l'idée. Eza idée ya nani? Idée na nga Didier Lacoste m'a encouragé par Werrason. Siko bana oyo babimi na maison mère eza banani na banani? Ba Didier Lacoste, ba Ferre Gola, ba JDT, ba Bindombe, Bill Clinton na ba jeune na biso lelo. Dynastie nani ayaki na concept wana? Mais quand tu es le Alors, n'est-ce pas moi na ya maison mère aussi? Ah papa, mais ye mona maison mère asali yango siko sa mokolo maison mère. Ozomona siko idéologie yango nde. Soki ye moto azwi idée. Excuse-moi. Nga parce que nasalaka na biwa soki neti nazwi idée. Batiango ko masolo mosusu tokobetango ata biso na kuzu. Mpo nga na ye mission, j'ai un groupe, naza na bamusicien, naza na banzembo, nauti kosala scandale na Kikwiti. Yo ozongisa nga so na makambo ya bato, frère na ngai, soa ma place. C'est le aza bien? Ouais, c'est le aza bien, tosololaki, asepelaki. Wana nde nazongisi na makambo ya bato te. Ah papa, aza na empire. Aza na empire. Empire. Ah, bato ya empire nde wana nakozongisa. Bon, nga naza na nga mpe na problème na masa na nga te. Naza na dynastie, mais nalobi c'est pas du maison mère. Eza mpona bato tout. C'est pas du maison mère. Maison mère faut mokolo maison mère azala. Eloba président d'homme na Lille. Ozolanda nga mokolo maison mère c'est Werrason. Moi, j'en profite pour jeter des fleurs à la dynastie, à Ferre Gola. Moi aussi, je jette tous ceux qui ont participé. C'est pas grave. Ba bonne chance na ba baninga na nga banini, c'est ça. Deuxième temps fort, tu veux chanter ou tu veux que nous prenions bon, encore? Moi aussi, je vais dire de mon groupe aussi pour bando zwinga zo tuna nani? Lufu. Obengi su Lufu. Papa, Lufu mbata déjà te. Na boko loba kutu. Zala calme au moins. Lufu ni ate longo na nzembo nini olingi. Ni ate langa nanu piloli piloli. Didier Lacoste CCC ko. Wa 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 wa. Papi mama balinga yebi nga nzoto ekelanga mosika mbaye na mokili ebongi oyeba esika oyo kotia lokolo. Namoni pasi eleki, nalobi nakima epai ya Nzambe, nakoma na ndako ya Nzambe, esanga talinga na miso basumuki. Ekomi na ntango frande esanga viotoli ngai, akanisi separaso ya ngai na yo mabe uti epa na ngai, telaka mpe malembe pasteur, naza innocente, nazoluka piloli na ngai eh. Coco Mampuya bolingo ya pipi pilolie, Papi Mboma bolingo ya pipi pilolie. Wo, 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 wo. Oscar, yeah. Kata. Moto oyemba makasi bona génération oyo oboya yango ndenge nini? Didier Lacoste le né de la famille. Ope Lumumba, Wilby Kayembe, Dadi Bigisa na Tomona mibale ya famille eza na. Bon, bana mosusu bayaki na père. Na te, faut zwa image oyo tosalaki ngai na père otiela bango, oyoka ye moko na maloba na ye moko ndenge alobaki. Ndenge adefinisaki idée ya famille na ye. Oza nango oseki, tiela bango bamona. Ah, Ibra, clin d'œil spécial à boss Ibra depuis Lemba. Et un grand merci comme ça à Trésor Moutiki, maître Trésor Moutiki, clin d'œil spécial à toi. Et Je peux nako si céder na yo. Oui. Bana mosusu abotaki bango ntango bazalaki ensemble. Ntango aye kosala mouvement na bamasa na ye na tata na Didier Masela amemi bango. Bana mosusu bazalaki bana ba masta na ye na ba vieux na biso roi aye na ye. Bana oyo ya ye pena donc bawuti dans le néant, Congo eyebaki te pe mokili eyebaki te, ba biso, ba Celeo, ba Bill Clinton, ba Wata, ba Serge Mabiala. Bo yebisa nga yo sikoyo ozui yango ndenge nini sikoyo? Nayebi te wana peut-être ye non nde nini idée ya ye. Mais papa, bana mosusu bakozala pe bana mbanda baye bakoti na masolo. Bana mosusu bakozala bana famille, idéologie, mais pour garder ossature yo ozalaka mwana mayele, encadrer ba jeunes wana nyonso oyo ya palais na bino, bozongisa maison mère na elengi nango. Papa, yo oyebi makambo oyo, olingi osala semblant. Michel, tu vas nous aider. On va voir ces temps forts parce qu'après, je n'aimerais peut-être pas qu'on en parle ici sur ce plateau, mais j'aimerais que les images puissent parler. On va prendre les temps forts, ça sera aussi comme ça pour le plaisir de Ig Ngwanda qui fête son anniversaire. Pourquoi ne pas penser au code mondial Willy Moucheni. Bon retour à Kinshasa. Allez, on va regarder. L'aîné de la famille. Dernier fils, mais l'aîné de la famille. Dernier fils. Ngai te, ngai nazwa makambo eloba mawa. Dernier fils te, mais ah, il y a l'aîné de la famille. Bon, le dernier de la famille, là, moi la souka. Non, ezali na boza na premier fils, boza na deuxième fils, oza na troisième fils obota, oza na dernier fils, mwana suka na bota yeyo, mwana liboso yeyo. Comprendre? Mokolo na bango nyonso, l'aîné de la famille ezalaka ye bota. Mwana bota mosusu na ya na ye. Na libala. Aza mwana liboso ya famille. Mwana suka oyo sisi mabe fils eza ye. C'est comme ça. Mais ye aza l'aîné. Nga aza l'aîné de la famille. Yo na nani? Nga aza l'aîné de la famille. Père na nga apesi nga titre na ngai. Nga azali deya capitaine. Ya confirmé nga l'aîné de la famille. Donc ngai nazali na kosangisa baleki nyonso. Oh. Après na bengi. Oki kaki on ebeti yana te. En chantant. Nalali na butu nakomona ye yangiama yo yo yo. Ye ye ye. Didier ye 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 ye. Didier ye. Motuka na mataki ezanga pina na selve na creek na mataki na makasi mboma o esalaki mpo na mitimola libulu mpo bakundanga na ye na se wana mpe kotikanga o pero mpe koboyanga eh, ah, eh, ah. Loba ye moko alobi le nœud de la famille abi mokolo makambo yeyo alakisi yo te le feu wana babenga yango tala kaka soki vie alobi bongo c'est que ça dit beaucoup. C'est que ça dit beaucoup. Ah ouais. No comment. Merci. No comment. On fera pas trop de commentaires. Vous avez dit, bien dit. Eka Polusi m'a dit na nzela abi oyebi vie abi bazalaka na Tabu Ley, Papa Ley, baza na ba vie tout ya Bandundu. Mais alobi Lacoste c'est notre jeune frère, faut pas le laisser. Comprendre ba vie Case, ba vie roi na ye moko de la forêt. Nabosani te napesi vie na nga gang na Kikwiti tolala na hotel ya kitoko ba vie kito ba tutu donc euh, ya koloba kutu te bana Kikwiti nyonso merci bana Idiofa et Kampulusi ministre. Le vainqueur de tous ah. les dangers. J'aime bien ce nom-là. Il m'a prouvé en quoi il était vainqueur. Ouais. On a vaincu tous les dangers. Et clin d'œil spécial à notre frère Sangasam Armand. Mbuta na Momoshi, Armand Sangasam, hôtel kitoko, tolalaki bien, toliaki bien. Aza ye moko te, baza ebele même na Idiofa bazozela. Donc na minute oyo tozosolola awa, po Salvador Maya azolanda biso na Brésil. Papier wana euti wapi? Ah papa, yo oyebi te. Yango ekozanga te. Salvador Maya, le lion de tribu de Yolo, cinglé ya Brésil, le grand pétrolier. Ye soki akoti kaka na mayi abimisi petrole na petrole. Vieux na nga ministre Mazenga Mukanzu son excellence honorable Michael Lumpungu DG Prince Kangila DG Cedric Lungu ba mbota trop motema maman Nadège. Obi mufili wa Yolo azala. Oh. Mufili wa Yolo. Ni Kuba. Ye azala mufili wa Yolo. Ah merci. Ye akanga Yolo te. C'est bon. Junior Mbosso tobosani te très très Mais Didier Lacoste, moi j'ai juste envie. Maître Samuel Mbemba bazolanda. J'ai besoin que les gens vivent un peu cette ambiance ya Idiofa. De l'événement. Après tout clôturer Idiofa. Ah ouais. Comme Baïstin Ilenda bazalaki te, hein. Moi bato bazalaki mingi te. King Makia dit à l'être là. Malheureusement, il y a Manon Samela aussi, à qui je dis bonjour et bon dimanche. Ah. Quand vous pensez sonorisation, il n'y a pas deux à Kinshasa pour le moment. Pensez Ah, à mais oui, Sono obligé. Light. Manon Samela, Hervé Ondekan, clin d'œil spécial à vous. Mais Jackson, Boliko, on va les repêcher pour nous rejoindre prochainement. Alors, j'aimerais cette fois-ci qu'on puisse voir ce qu'a été cette grande production. Ah ouais. On va regarder les concerts Ah ouais. et nous allons revenir ici pour commenter et voir la suite parce qu'il y a encore deux surprises dans Nabim Seliote. Yo côté ba surprise na koma kobanga. Et battant fort wana na Nabim Seliote. Mesdames, mutu mo bosola ine na téléphone. Mais papi moni makambo ba télévision kobimisaka ba nini te. Na chango te. Ata fort nini yango otie su makambo ya kitoko so otie deya le nez de la famille. Olingo obebisa sous émission. Wana ba no comment. Ah, mais na comprendre te. Tozoli nini na téléphone. Te c'est bon. Ah, mais papi, oyebi nga Non, si tu so oyebisi ngai c'est bon na tiki. Bon, nayebi te soki eza nini falo oyebisa nga te na kuzu nayeba nanu mpo eza Oyeba nanu na kuzu. Voilà, rassembler toutes ces personnes, faudra dire clin d'œil, coup de chapeau à Werrason, mais aussi coup de chapeau à la fondation Hugues Ekapouloussi, maître Hugues, le vainqueur de tous les dangers. Il y a Mama Jenny, ah, ça il faudra ajouter aussi. Hein. Bon dimanche à toi Jenny, aussi à tous les enfants. Je vous laisse découvrir ces images avec beaucoup d'attention et on se retrouve tout à l'heure pour commenter. Dimanche à toi. Et pourquoi ne pas penser à Sebondo et à Machine, mon ami et frère. Merci à Adem Congo Route pour les images, mais aussi j'aimerais bien prochainement que nous puissions avoir l'exclusivité. Clin d'œil et bon dimanche à Pacifique Kacha, un ami et frère. Clin d'œil spécial à toi, fier de toi. Comme je te l'ai dit, hein, reste comme tu as toujours été. Merci à Freddy Cashmani et puis à FBT Missalande. Paul Fikipo, merci pour tout et bon retour à Kinshasa une fois de plus. À PK Service, Patrick Abika Bouika et merci. au général Kassongo, service national. Bonjour et bon dimanche, mon général, et bon retour à Kinshasa, à Tichou Manguta. Alors, je reviens avec vous, on a regardé les images, on va rapidement commenter ces images. Ouais, c'est bien, c'est bien. Très bonne réussite. Ouais. Belle prestation de Vraiment, Didier bien, Lacoste. tobeta tour, donc c'est bon. J'ai aimé, rien à dire. Rien à Et ça allait bien, ça fait réconciliation, ya nga na vieux, namoni mpe bajeune na biso, c'est bien. On a pu mettre Ninja. Namoni mpe maître Ninja, namoni Kakol, namoni mpe bastaff tout ya maison. Papi. Bawa. Et puis Le nasepeli na nzela nazomona ba œuvre ya maître Koko Kayudi, misamu, bapano, babiloko ebele ebele namoni esalinga plaisir, esalinga plaisir. Ministre Mazenga Mukanzu. Ok, alors on asala revient mpe maintenant dans makambo l'actualité ya Didier Lacoste. Merci. On va clôturer cette page. À Kinshasa, À Kinshasa, qu'est-ce qu'on fait maintenant? Qu'est-ce qu'on fait? Série de concerts, bientôt Saint-Valentin. Oyo balingaka Didier Lacoste bazanga te, bakomona programme. Je crois tokosala yango bientôt, bakomona publicité. À part ça, nga soki nake nayaka toujours na biloko. Ventilateur. Okendaki awa, olakaki biso ke groupe elanda wana poto concert eza. Te, Tomona elimo nalakaki kaka te, boye. nalakaki te. Olakaki kaka na Nalobaki tozozela bambata. Bombata yango une année. Eh, une année te, une année te. 2022 Eyaki na mois oyo, 2022 à 2023. Eyaki na septembre, ezalaki une année 2022 te. à 2023, c'est une Ezalaki na année. septembre oyo na Kasi toza déjà nde mosusu. Non, ezalaki na septembre, Kasi neti toza esali 3 mois. Kasi toza déjà nde Bon, mosusu. napesi yo 2 mois. Soki omoni mbata na bango awa te, tunanga lisusu. Nalingaka koloba makambo te so esalami te. Je te dis, napesi yo 2 mois. Donc napesi yo 8 semaines. Nde nayebi oyo, napesi yo 8 semaines. Le reste, hein, tokoloba na télévision te. Nga so esalami, esalami. Mais toutefois, tokotika temps te. Biso ozalaka na biso na scène, faut tobetaka ba concert, il Alors, faut pour ceux qui toyemba. voudront bien te voir, pour tous ceux qui voudront passer des bons moments avec Didier Je suis Lacoste. là, je suis à Kinshasa. Et puis, nakobeta à Saint-Valentin. Avant Saint-Valentin, peut-être semaine prochaine, lobi de nakobeta na hôtel du fleuve. Na manifestation ya kulutu na ngai, ministre Mazenga Mukanzu. Baza na conférence wana. Je joue, je joue. Nakobeta lobi, bo balinga nga ba na hôtel du fleuve, ba mona biso à partir ya 14 heures. À part wana, donc, tout ça, dimanche, tout ça en production CG, Darling, tout ça en production mosusu, je crois bakozala informé. Et puis Saint-Valentin, tobimiseli bango à malin, malin demi. À malin? Malin demi. Pourquoi le choix de Betelanga, betelanga ventilateur. Beta ventilateur. Beta ventilateur. Nabetaki awa, nabetaki deka sai bayibaki awa. Kata, kata, kata. Bon, mon on va. On a ventilateur. Ah! Pourquoi ventilateur? Chéri yango, ventilateur. Soki azodenda, ventilateur. Luketu nai. Suka. Mboka makambo lukaka na makambo oyo biso nde moto obinisaka. On a ventilateur. Ah! Nabomi mpo bakoya koyiba ndenge bayiba ye nga deka sai. Deka sai ebimaki awa. Deka sai bayiba ye te Mais natiela ye encore. bango trésor okoko. Beta, beta trésor okoko mpo mboma alinga nayembela ye esalaki bien. Mpo ba fanatique bayebi ke nga loyembo. Le. Oyoki yango. Namesana kobenga yo trésor okoko, elakisi yo loboka Nzambe, elakisi yo loboka Nzambe atindeli nga yango toboti na yo bana na susi ya bolingo, tellement que j'étais isolé, nga nazwi miroir. Tiela bango clip ko, tiela bango clip, tiela bango clip. Sengela bango clip. Bamona mosala Didier Lacoste. Bamona ba charme Didier Lacoste. Mais Lacoste, est-ce que Lelo, avoir tout ce que nous avons sur le marché comme album, comme artiste, ça ne te fait pas peur de pouvoir te prononcer pour les 14? Je te dis vrai, je suis sûr de moi. D'abord, nazala mutu moko, donc, excuse-moi, mpo nga naza étoile. Nga naza te que pampa, nga naza étoile. Musicien ata afandi na ye akozala kaka. Donc nga naza bongo. Donc naza moto nasala ba œuvre endimama. Soki nangi nabimisa les 14, nakobanga nani? Et puis j'ai fait au moins 4 ans na misa album te. Est-ce que tu as eu le temps de voir, Nalobi na yo, Misala Baninga? Ntango tokomi na vie, eloko ya liboso na ese vie na obimisa album. Vie abi ah, soloka ntswa. Namoni mpenza ndenge tosoli, oza na souci wana. Nabimisa album te banda seke bien. Mais na obimisa album. Omoni papi nde na biso yo bona obimisa album. Toza kaka beta. Ba chef coutumier baye susu. Oh, nazalaki na bango, nabakisi bango. Bango kutu balaki wana donc omonaki te. Yo, tu crois na bakisi hein? Non, wana famille na ngai, attention Papi Mboma. Bakoko na ngai banini. Bango baza wana soki le mosusu neti nabimisi album te, ndenge nabimisa album. Mwana, topesi yo moka koswa. Eza mabe te. Omoni ata kutu nde toza na ba politiciens, na banani. Ils ont besoin ya bakoko na bango ba soutenir bango, c'est pas du fétiche. Eh, napesi papa na nga dom na Lille mbote. Alors on va faire d'une pierre deux coups. Ouais, on va fêter anniversaire parce qu'après j'aimerais qu'on regarde ton clip aussi. Ah, pierre deux coups. Ça veut dire que libanga na kingo beni. Wana singa te mais ouais, il y a des amis ba Boston Doma à Paris. Je le souhaite et puis Roger le combattant napesi madame na ye ba joyeux anniversaire. Ya masta na nga mosusu abengai na Serge Makoso, camarade na biso na Canal Kinda Laurent abengai nga mpona madame na ye. Donc baza ebele oyo toyebi bazosala ba anniversaire. Et puis nabosani te na profite mpe mwa ba dédicace na 6 yo yebi Mireille Tambo alia. Et puis Samuel Itimbien, mon jeune frère, pembeni ya vie na nga Gentini Ngobila, DG Jires, CG na biso bukasa mosusu ya moluba ye susu CG oyo atelemisaka. Donc Julien Darling, Bondovele, toujours maître ba maître, coach Ngiama petit na nga na Afrique du Sud, lobela bango, maître Coco Kayudi Misamu, très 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 puissant, fondation KMC, Bosto Doma na Paris, boss Ibra, magistrat Ndes, vie na muna Bandundu, vie na muna Idiofa, Idiofa me bouger, Ope Lumumba, Sampaio Odilon Mosi azali awa, Sampaio atikali na Paris, Mireille Tambo. Bungi osambwa. Eh papa, yango bungaka te, yango natambola nango chaque jour. Oyo bato na ngai ti. Eh? Boss Hussein Kachala yoki nanu te, maître Samuel Mbemba l'héritier du trône ya bayaka. Donc biso tout bayaka nyonso to bandundu mokonzi na biso Samuel. Samuel. Voilà, un grand merci Didier Lacoste, un grand merci à tous ceux qui nous suivent en direct, en live sur Facebook, toute la communauté. Je vous dis merci, un grand merci. Et puis moi je te 700 000 félicite na page na yo wana. Je te dis oza très très suivi. Merci beaucoup. Po biso oza bato olingaka mingi libanda. Donc niveau libanda ezobenganga mpona Papi Mboma. Oh, obike nayebi te bato internet bona problème. Papi Mboma akangi na tefa, akangi susu na internet. Ngabi mais oyo eza danger. Bientôt on va faire 1 million d'abonnés, ça je suis trop sûr. Félicitations. Un grand merci à Jodil, bon dimanche à toi et un grand merci, c'est-à-dire bandeko nyonso ya communauté. Un grand merci à vous. Nabosana mpe te na page nanga Didier Lacoste officiel, basabonner. Basabonner, Et hein. puis na YouTube na biso mpe basabonner, esala bien, on a aussi besoin des abonnés. Didier Lacoste officiel toujours. Merci à Moïse Kaloumé et toute la grande équipe d'Eti. Hein. Je vous aime bien. Passez des très bons moments dans notre compagnie. Et merci comme ça à Jacques Mbouania. Bon anniversaire à tous ceux qui fêtent leur anniversaire. JC Pelete Zoro, merci à toi. Et bon retour à Kinshasa à Maître Jean-Luc Demba, 59. Clin d'œil spécial à toi. Notre rubrique anniversaire, Dax, j'aimerais bien que nous puissions prendre ça directement avec le clip de Didier Lacoste. Cela va devoir nous aider à revenir pour finaliser avec cet artiste qui a encore beaucoup à dire, mais ça sera en 2 minutes. Soyez rassurés. Avec M. Sila, moni 2 minutes, on a bombelo. Yango natunaka ezaka nini yango ndenge obombelaka bato, donc nazobanga surprise yango. Eh, wana eza neti olobaki toclôture bai bana mosusu bayaki na bango, bana mosusu bazalaki boye, tolukaka mwa Ezoleka déjà, nga nanga ntia batiaki nini. Toluka éclaircissement nango. Allez, nous allons prendre ça et bon dimanche à ma maman chérie, maman Rose Mboma, qui me suit avec beaucoup d'attention. Grand merci à toi, maman. Maman Clin d'œil à Rose, maman Godé. Je lui salue, maman Muyula papi, mama betukumanaki kwiti papi fallait kunata munanzo. Dialogue nge vanda ver. Nge salam bien. Ina pinto mila ina papi la gorge. Ah, mbote maman. Allez, on va regarder notre rubrique anniversaire. Bon anniversaire à vous tous. Et le savoir-faire de Didier Lacoste, on se retrouve tout à l'heure. Voilà, bon dimanche à Camilia Chovo, le bébé de papa Odon Chovo. Et clin d'œil spécial à Patty Ambroise, élégantissime, qui nous suit avec beaucoup d'attention. Ya bolingo eh, tellement que j'étais isolé. Kolela boye. Na souci ya bolingo eh, tellement que j'étais isolé. Nga nazwi miroir, tokomata moto moko, yeah. Hey. Oki. Yamba yoyoyo maloba na nga Nzambe euti sincèrement au fond du cœur. Bajalouse batabutu oyo bamontaka bato baku. Lacoste aza mai aza mpe moi. Ah, Lacoste na souci ya bolingo eh, tellement que j'étais isolé. Nga nazwi miroir tokomata moto moko. Merci. Oyo aza na matoya koyokayoka. Voilà, bon dimanche à Boni Moussengi, Nibo Face qui nous suit depuis quelque part. Un clin d'œil spécial à toi, mon ami et frère. Et clin d'œil et bon dimanche à Daniel Etcher. Bonjour et bon dimanche à toi. Junior Bondo Kebox abi batie na omoni baterrasse ne baterrasse tout. Batie batv baolando sikoyo. Njili. Je te dis bana Njili. Bon dimanche. Alors je pense qu'on commencera à faire ça aussi, ça fera partie ya fidéliser ba fan ya B1 Music. Ah ouais? Ça sera un dimanche, vous nous envoyez des vidéos en direct. C'est-à-dire place hôtel, émission. Otindi vidéo. C'est une bonne idée. C'est votre communauté, hein, ceux qui nous suivent sur Facebook. Partout, vous êtes tellement nombreux. Ah ouais. Tellement nombreux. Ça me fait plaisir. Nayebi que téléphone eza donc danger. Téléphone ekopanzana nde eza. Ngambo na mituna. Allez, bonjour, bon dimanche à Maître Chicha Bokolombe, de cœur avec toi et on va passer lentement sur ma vers la fin de cette émission, mais après, je m'irai ensemble, ah ouais, mon frère, que nous puissions un peu commenter l'actualité. Aujourd'hui, Didier Lacoste, tu t'es dit quoi? Là, il y a encore Ndegonabiso, Félix Wazekwa qui a mis une date pour le stade de Martyrs. Ouais. Michel Bakenda venait de signer pour le stade de Martyrs. Ah bon? Il y a Ferre Gola qui a signé pour le stade de Martyrs. Il y a Fabregas qui a signé pour le stade de Martyrs. Est-ce qu'aujourd'hui on peut dire, selon ta façon de voir les choses, stade de Martyrs, est-ce qu'il faut kaka kobeta yango? Ou dans ta vision, comme tu as dit aussi, yo po obeta yango, ou bozo beta yango? Pour le sentiment. Non, non, pas sentiment. Pour marquer l'histoire, pour dire, je suis artiste musicien, je vais marquer l'histoire. Natika pe yango. Surtout ça, il faut marquer l'histoire. L'histoire, c'est très nécessaire. Parmi ba oyo, bazala msala oyo, moi aussi, je suis là. Donc, je les encourage. Ba idée, ça bien, c'est vraiment génial. Ba beta, et ça la bien. Faut que beta. Stade des Martyrs, c'est le rôle à kolakisa niveau artiste est fort. Mais faut za banzembo mingi lokola ngai. Eh, nga za mobele, nga banzembo ebele esimba. Akasana motema mama esimba. Nana nzembo nanga lokola médicament ekoma lokola Voilà, ça fait combien d'années? Ah, bah, 15 ans, 20 ans. Oui, 15 à 20 ans. Mais kasi makambo nde yango wana te. Moi, nous, on a 20 ans, lelo ayebi yango. Nalobi na yo makambo nde ebosi yo tobinaka mai ya ndenge. Bano baoya stade kuna. Beta nano inspiration. So nayebi si yo lelo stade eza bamikolo bana mike. Na bana mike so baye lelo, excuse. Na bana mike so baye lelo topesi bango omoni nga na mobali na ya. So batieka tembe. Banani banani bapona bazoka. Likimbi. Likimbi. Oboyanga ndeni. Ka yango mibale wana nde obeta stade. Omoni sikoyo olobi obi mibale nakomi deja so na 5. Nakende piloli. Nakende eza betela nga na eza pasi, betela nga na eza pasi. Nga asala banzembo lokola bamaya. Obi babiloko mosusu toloba na ndenge sentiment te. Ba œuvre. Eloba vie nanga papa chéri. Didier Lacoste aza na ba œuvre. Donc so natie boye banda ntongo ti pokwa lobi nakobeta epa ministre nabeta banzembo nini. Bamikolo bayoka banzembo nini. Betelanga nano eza pasi wana. Lufu. Bazozela na poto akokima te moto oyo. Onana de bakoto azozela ye na Liège. Nga nakomi kobanga. Mungonga boye. Lacoste mobali abita. Nayemba nayembanga bandimanga te. Nga napesa banzembo esala succès bondimanga te. Nakosala nini Didier Lacoste papa Brian. Nzambe mpo nini ozosala neti ozomona nga te. Kata kata. Yango nazolela na stade oyo Nzambe ozomona te ke mutu moko ayembaka danger na Congo koleka ba jeune nyonso nanu abeti te. Biloko yango ezo ya Nzambe, mpo na nini ozosala boye? Erreur nde nalingaka te. Quand tu te dis ayemba koleka bato nyonso. Mais papa, c'est vrai. Na statistique nini? Mais c'est vrai, tuna vie na nga Reddy Amisi, tuna formateur na nga Werrason, oyo apesi nga le nez de la famille. Yo oyebi te babengi nga kutu wana yembela bango na boye eningisi mokili. Moto ozozwa ye kaka bopo aza ndeko na yo. En tout cas, Pepi yo nazo comprendre yango te. Babengi oyemba wapi eningisi mokili? Ah, moto asala nzembo neti Maya. Nzembo eleka Maya. Omoni vie Lutumba asala nzembo ngo Maya, biso oza ba petit. Betela nga na inspiration. Yango eleki Maya. Wana tofandi ndenge nini olela. Président Fatih Beton lela yango mabe. Ministre Mazenga Mokanzu kata nanu yo lufu okima na poto. Fatih Beton alela yango mabe. Okima wapi? Ah, Trésor Moutiki, allez, bonjour et bon dimanche à toi les mystérieux. Et un grand merci à Elo Jakwala depuis Brazzaville, merci à Guy Mamadou, pourquoi ne pas dire un grand merci comme ça à tous ceux qui sont branchés. Lentement sûrement vers la fin de cette émission. Papa, nayembelo Maya, pona la biso ba œuvre naza nango. Yemba Maya. Nakotonisa stade papa. OK, yemba Maya. Beta Maya. Nzembo eleki Maya. Natikeli mokili sheri nga nakei sakana malamu lokola oza na posa vio sakana asi eloko moko nakosenga ya nsono batelaka nzoto soto eza moko basombaka te ye basalisaka te na bamenisie mpo yosalisa yawa situe foki ye kokoka yudi yoyoyoyo salite soso jamai ekoki kozokisa moto asipota ya bolingo Didier Lacoste yolo yeye loba susu stade ekotonda okotonda te kabwe me banzembo ezali soki oke kuna kasi ya bene oluki mosala papa naopesa date nanga kala te oluki so boulot mpo komona yango mpena. Julie Dienda, Adney Image, clin d'œil spécial à toi bon dimanche. Didier L'info, ouais, ouais, ngai donc les États-Unis. Daniel Waka, un grand merci. Et puis Papi Mboma, bakoseka nono na mona lokola okotisa mwa chuma me kosimba te. Rodriguez Diwa Marius Soumaïli. Yves Gati, yo yebi na États-Unis kuna ba Papi Mboma ba grimace na yo de Lolutu. Exotique la terre tourne na Paris. Mobutu Kolonga Zimakanda mon oncle. Bambote tout ba bato tout Trésor Okoko na bosa te Stella Pembele Trésor Okoko promotion tozolela tinda mbongo promotion Stella Pembele tobosani te Rajou Ngoma na Paris Jancy Enyeka na Canada bato tout balingaka Didier Lacoste na Dublin baza ebele Alain Dizoizo Yolo TV5 masta na nga Cyril Kina sans oublier Djibril Mbayo na Suède président d'homme la Lille mon père Joël Chibango aza sikoyo na États-Unis baza ebele oyo bazolanda yo. Ah, ah. Trésor Simbi, allez, clin d'œil spécial à toi, bon retour à Kinshasa, à Alain Itela de Jazzy. Eumeli te. Te totele mpo toclôture toza biso ata mwa 3 minutes. Ah, ça va napesa mpe na façade bamona teni elemba lemba elaki wana bondove omoni teni. Question nazalaki nango nakotuna yango to le vainqueur de tous les dangers. Ige Eka Pulusi. Ige Eka Pulusi. Moto ya mbongo ya makasi. Ah, Idiofa tozwi l'homme fort. Nayebi te. Voilà. Et puis apparemment pour le moment, faudra vraiment, si on doit dire par rapport à la réalité, je dirais, c'est le leader du Kwilu. Le leader. Sa sortie médiatique a tout dit. Pour une première fois, kozonga na mboka na yo avec cet accueil. Il y a des gens oyo bazala na souci ya population na bango côté bauta vraiment côté na biso, côté na biso eza Eka. Eka, je t'en félicite et puis joyeux anniversaire. J'allais même te dire ça et puis j'ai lancé le message et puis nakomelaki yo te moza trop pris mais eza suka te. Polisi Eka, Eka c'est notre chance. Chance à bana Idiofa, c'est Eka. Amen. Ah, merci. Premier fils. Ah, ozongeli yango susu esilaki te. Oui, parce que naza na réfléchir. Yango nalobaki na suka na luka na tuna yango. Ah. To te. Yo momwende na tuna. Te mpo na monde ya tolobi yango trop. Non, oui, eza na ndenge olobela te. Eza kaka na meki na nga kaka yo. Naza mpe na orchestre nabeta lobi. Nabeta lobi na hôtel du Fleuve yaka oyoka banzembo ya kitoko. Mais premier fils ezali. Eloko oyo papa na ngai awuti koyebisa ngai mpe apesaka ngai liboso. Oyebi ke Wera mpe azalaka mutu te. Wera akoyebisa yo eloko boye aye na explication na yo nde mosusu. Moyen te papa, nazobanga mpo phenomène aza mystique. En tout cas phenomène. Po oyebi ke na pire esprit. Te mais vieux akochanger te, vieux azo. Non mais a comprendre que. Oyebi ke 17 ans après yo mo olobi 17 ans après bokutana boya kobeta. Ye aza mystique. Aloba no phrase wana. Mais ekozala pe te premier fils po yo oza pe fils ya liboso oyo alongwa maison mère oyebi. Ah papi yo oza na television na yo oyaka makambo moko mystique hein. Est-ce que oyeba koza premier fils? Obebisa sikoyo, ongo bebisa nomination papa. Tika nomination ezala. Eyeli nga kaka nde kotuna yo. Te yango te. Yo oza premier fils to Te wana eyeli yo ya mabe. Ye pena beti yango pena na ndenge wana. Te natuni. Te nabi wana te. Premier fils oyo alongwa maison mère eza nani? Bon papi nayebi te nga alongwa te. Osala ye. Tout ba na longo ba kotela nga ne tcho. Eh, oki te nalelaki. Nga tout wana elekaki excusez moi ba population nde bozo leka, nde to leka. Tout na longo epa vie na nga eza na volonté na nga te. Là je vous dis la vérité. Oh. Oui. Sérieux? Oui, sérieux. Naza na posa kolongwa te. Nakibwisa ba masta na nga nde bakotelaki nga ntsweki po ba vocal ebele ba dondwa na ba broquette na ngai. Vieux ye moko amoni yango, yango nazala so nafandi na remerciaka mama Mampata, mama na ngai asauva nga, napemaka na palais bo azwi nga azongisi nga su na bomengo. Azongisi nga su na maison. Te deuxième fois sikoyo bureau. Bureau. Eh, bureau bayoyebisa vieux omoni moto oyo ndenge aza wana ndenge opesi ye nzembo Akosala nini wana na ku nzembo ebimi te akosala album mais naza na nga na album te nasala 2 ans avant album ebima donc 2006 ti na fin 2007 nde album ebimi donc j'avais pas l'album. Bakosi patron na ngai yango ayebisaka ngai ayebisaki ngai jour wana abi Lacoste na comprena et puis vieux so remarque alingaka su te bato ebele bakota makambo na ye abi na comprena bato ebele baza pembeni na ngai ezalaka intérêt. Wana naloba sikoyo parole ya vie, comprenant que eza intérêt puisque masta na ye ba petit na ye tout bazali mais ya biso tala yango alobi naza na posa ba petit nyonso bayaka batalaka nga bamonaka nga yo oza l'aîné benga bango na tongo na benga sele yo oui papa l'aîné eza te ke oyo boye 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 po Soki otuni nga nako expliquer yo ndenge vie alobaki na ngai. Nalobi na yo aza mutu te jour bako pesa ye micro a expliquer yo kangaka kaka dejà motema on ne sait jamais. Papy est ce que oyebi te ke mutu normal penda soki aza na famille na ye ezalaka bien? Yo osepeli te de la foret aza na ba petit na ye ndenge. Si si mais bien sûr il en a toujours besoin. Ko souhaiter mabe te akoloba mabe te ezalaki dene moko et puis tobanda kosolola yango na 7 heures du matin. Donc wana mena tango vie alamuki tobandi osola yo okuta biso deja ba 9h 10h. Makambo yo oloba eza ya solo? Mais tuna ye. Nga nayaki okuta bino? Oh te, nga tango yo oye ozalaki na ye deja. Mais te nga nakosaka pe te, mais masolo mosusu oyokaki te. Masolo mosusu oyokaki te. Ah ninja. Maître ninja. Eh. Bambota trop. Masolo mosusu. Allez, on va clôturer cette émission. J'aimerais te donner l'occasion. Na profiter na yebisa yo komona ngo mabe te. Na suka ye moko alobaki ke bana mosusu abotaki libanda. Wana alobaki bon. Ye moko de la forêt. Tiango ah. Obombi yango bwani. Abotaki libanda ye na bango na ndako na ye ya misala na ye. Wana bana nini? Oyebi kantuele te. Oyebi bien. Olingi na mission na TV. Bana nini? Mwana na ye moko abotaki libanda aye na ye kantuele. Mosusu ye alobi no bongo. Oh, mais ye moto alobi na ngai. Je pose la question. Motuni ngai nazolinga nasilisa yo lisolo. Tuna ngai nasilisa. Moi je respecte, je suis juste en train de poser la question. Après, aye kozwa mwana, je pèse ça. Je pèse ça. Aye kozwa mwana mosusu nani oyo ayaki na ye. Oyo ayaki wana, ayaki mwana masa na ye. Aye ne na maison. Mwana nini? Mutu no wana pembe wana aye ne na maison. Mutu nini? Oh papa, tu veux que je dise tout la mais télé? S'il te plaît, mais attends, soki ozobeta lisolo oyo bayebisaki yo. Otuni nga mpona confirmer yo après na silisi lisolo aye ko former biso ba petit na ye, aye ko former sikoyo ba petit na ye. Na ba petit na biso wata dernier fils, après et les autres. Les autres nde bana. Ba baye sika et les autres. Hein? Oh, c'est ça n'engage que toi, en fait, tes déclarations. Non, oui, ça m'engage. C'est à moi. Et puis, je vais renforcer cette union-là de Wenge Musica Maison Mère. Tout ça, tout ça, les combos. Pourquoi pas tout na dans ma grande salle? Pourquoi pas tous à la rapé pembeni de la forêt? Tu beaucoup net na grande salle, nani oyemba nini, nani oyemba te. Te, oh, c'est la famille. Ba petit na nga ba Fabregas baza wana, ba jeune na nga héritier baza wana. Tokosala répétition, tokosala elo. Biso so tobeta, tobeta na empire wana stade ya 3 jours. Ouais, je t'écoute. Moi, je te dis merci. C'est moi qui va te remercier. Je n'ai pas de commentaire à faire. Je vais te laisser clôturer cette émission en toute beauté. Je voudrais dire un grand merci à tous ceux qui nous ont suivis. De partout où vous nous avez suivis. C'était un réel plaisir de passer des très bons moments à votre compagnie. Comme je l'ai dit, un grand merci une fois de plus à la Fondation Ig et Kapouloussi et tout son cabinet. Je vous dis sincèrement, chapeau, coup de chapeau, félicitations. Et la sécurité, tous ceux qui ont pu nous assister à Idiofa, à Kikwit, un grand merci à vous. Pourquoi ne pas dire une fois de plus un grand merci à toute ma famille, la famille Mboma. Clin d'œil spécial aussi à ML, tous les enfants, tout le monde. Je vous dis merci, on se retrouve le dimanche prochain. On va clôturer. Merci frère. La Maison Stelman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La Maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac.